cœur se réjouit en toi, Éternel. Ma force a été relevée par tes bienfaits, ô Jésus. Comme célébré qui a été guéri de sa lèpre, je reviens encore devant ta présence pour te dire un grand merci. Tu m'as fait du bien. Ton amour a triomphé dans ma vie. Tu m'as fait du bien. Au milieu de mes chants, mon Jésus, jamais tu m'as délaissé. Dans le filet de l'amour, tu m'as tiré. Eleko ya vino ya sika na bambeki ya sika na koti. Serge, tiki nanga makelele. Ozo grife bana. Yo tinda ka enda kene ko botaka. Moko aboti na mutu apusu, moko aboti na musicien. Musicien kuta sundola ye po azaki ata bakuna ye te. Dans la zénisia teke nga na za musicien ni faut na monde nga za na mwasi mo bo na zo tabwana batu ba bona ke oui voilà moi ça musicien à la zénisia sundoli ye moko pa kenda ka kwatala ami pese pa ya musicien mo moto apusu aboti na ye batata bana na bako tangisa bana na te batata bana na bako ko soutenir bana na te ale yo zo bana yo boti o ba wuti na semence na yo ozwa ngo pesinga ngo nazwi na bimisi bafula kitoko yo tala bana kitoko okakola bango na nini na bode na taille tala démarche lokola mwasa mundele oyo partout baopesa fierté na yo baopesa fierté na yo tozolobela au sujet ya mibali ya Delapé to au sujet ya oyo nga na sali soki na tie bana Delapé en avant-plan ke bana nga parce que na bango na retrouver y a rien d'avenir ozolo kabano yo muto salisi bana oyo bazala ba oyo bazali lelo nganani yo ndo loki bango donc bosangisi kindoki na yo na Delapé bosangisi kindoki po bo envoûter bana nga bazama yele te na vie siko nga na saba ngoni nazaka koloba tonga saka ba mike soki mwana yoki nzoto bieta atake classe te pour mes ante pour moi mike mais tomba ndo kokola nga pekse bango tanga bino ne mtu ba mvutaki te o koyebisa nga vérité bana Delapé na basabano yoboti na tie bango na héritage nanga parce que na mitu na bango il y a quelque chose na mitu ba il y a que l'habillement, l'accoutrement et la bière. Donc, on n'en parle plus là-dessus. Ce sont mes biens. malchance.
onoza ndenge oza te soki nazalaki mwasi ya malchance serge onoza ndenge oza te soki oyebaki nayeba na nini olinga kolinga bana oyo batanga classe tokela na chambre tokela na chambre tala zoba chef mola tokela na chambre bokosa ndeni pardon tokosa ndeni yo moko osa ndeni yo moko kosa ndeni ya mamu yo mobandaki ti oyebi ndenge osukisa bango te napekisa ko makambo te Cardozo yango tobimisaka bato fina matoi mponi oyokaka te mama pardon ko pardon te oza kokoloba te oza na nyonso oza na maloba nyonso oza kokoloba te ozoloba bazozongisela yo ezosalama kaka ozoganga me bazosala kaka tika biso kasi olingi tobakisa bali bazalaka une personne boza corps moko comment c'est fait que mobali oyo yo tomona héritage ya bana na yo bana ndeko mama oyo atiaki yango nga nayeba yango moni sikoni décision nazwa moto akeyaribikizaka bien ye moko mama pe monoko ezalaka se papa bimi nalobaki na te nabangaki okotikano te mpenza ebonga nabangaki comme il fallait olobaki comme so aza mobali abanga mwasi angasa makambo nakamwe oza mwasi oyo babangaka alinga aloba mambo nyonso alobi o te nga natiki agene lelo na milibi nakoka yo lelo elo te toseke nasoki nanga agene ni sava nakotike eloko te po eloko na ngai natikela yango yango esike nango tosastina yango ezali c'est trop. Ok? Non. On dit jamais quand tu es petit. Baby. Non. Et comme ini. Et comme ini nanda ko. Yep sanga ina alo bana. Ah? Regarde. D'accord, tu n'as pas comme n'engeni. Yep sanga ina. Non, le bana langue ni faut comprendre c'est facilement. Dis-moi. Ezali yo. Ok, tout ça. Tout ça na pour malem. Au moins le bébé c'est comme ça que tu me réponds. On s'est depuis quand tout ça? Hein? Moi je suis ton ami. Mon amour, Nani a salé yo devoir oyo. Yo, engai. Yo to ko sai devoir yo nga mona kombela ki yo. Ipama ya mama. Ha? Nani mama? Nani asala ko kota kota ki mama. Akoselo makambo. Ngai, mama na ngai. Wena t'arrête ça. OK? Tu vas mon arrête ça. Akamati zero po yo ebiteli ni mama sala na mwana. Ngapana le teng sa e. Yep sa ngai. Nazolo. Betumbata. So ngwa tseli mwana. OK. Mama elete. Yep sa ngai mama elete. Maman na Alex ko éducation te. Maman na ko te ke mwana, mama zo rasu ya mwana. Bongo yo tata na la sa éducation te ke tata ka mataraso na mwana. Tata na ngai Alex sa éducation atina na musala yango na zo rasu na yo. Na zo rasu na epi na zo rasu ndako mudumba. Eza mbago so basuka. Zila na to matato zonga pe pasi to jongi pe mwana yo ngana kana kasi nayo. Mama, esiko kana kasi kuno daga na mutu atangisa kabino ngana fana kana kiti wana. Ala kuna? Na tuni yo. Muta kana kasi iye. Sika muta kom muta musta uti kasi ngana komela kae. Yo na mwana musa na ngana. Na mwana musa na ngai. Loko bi rôle na kimba monter. OK, je préfère ceci. Loko bi ozo incapable. Loko ayo na épité, d'où na loko tayo, d'où na ramasayo. D'ailleurs, je regrette même le jour où je parquais ma voiture pendant telle émission et puis que maman aux as qui toko ton nini. Na keboui. Je vais maintenant me poser comme étant qu'un homme de cette maison. Non, je l'ai moutou à Sungaï. Madame Mob, oyo Sungaï na ba cours supplémentaire na pour moi na éducation à protéger. Pour avec toi na ébité, éducation ni moi non za bénéficiaire. Na ébité. Ya moko dikini yo pesa kama na dikeni. Mojo yo to fandi awa soki yo papa mala me ko sona mo na fase. Ba ngela lingala. Soki ngana ete loputa na toko yo moko na ta yo moko fase malongo loba. Na yo ka fase na malongo ebimana. Yo moko. Ka ko kosa kanga. Yo mama yo mwana mabe okuluka mota ko pesa biloko. Na moni na osane. Bimana ta. Osane. Namoni po mwana kana kopi na mena soki mena lobi ka moloba boye lobi boye yo kana lobi no mama ta mota tuno na tangisa ki okolo bangai te pe mama sangu singa na misa bato okoya ta ba koluka ba bomba ngai pondimi elo boma e je suis zéro mama yo mwana mabe yo kina kasi na ngai
Est-ce que tata batangisaka yo kuna yo mpe motu okomata koko na mobali ya kufa na mama ya tata na kama ya te ye moko kotana makaba na classe mpo bakomelaki bino ndenge nini koma nani komate. Moi je ne trouvais rien. C'est pourquoi j'avais pris ma part. La personne qui est au bomba. Parce que je ne voulais pas l'utiliser. Sinon, tel qu'aujourd'hui là, je dois répondre cet argent-là. Donc il y a besoin de ça. Je suis désolée, moi je ne suis pas une banque. Qu'est-ce que tu vas prendre? Non, moi les arènes sont dans la côté. Hein? On regarde ça, on a bombé la carte. Non, s'il te plaît. Arrête un peu. Attends, je veux pas que tu te mettes à plaisanter. Hein? Cet argent-là, voilà que nous avons savoir parce que ça a déjà bardé au niveau de notre service. C'est qu'il va nous déjà quoi? S'il te plaît. On a volé l'argent. Et toi, tu as volé l'argent? Non. On t'a donné? On m'a donné, oui. Je sais pas toi. Mais j'avais jugé bon de ne pas l'utiliser parce qu'on vient de me citer. Ils ont dit qu'ils m'avaient aussi remis une cote-part. Heureusement pour moi, j'étais sage. J'avais demandé à ma femme de le garder. Franchement, et aujourd'hui là, désolée. Cet argent, j'ai déjà utilisé ça. Dans tout ça, on a ma kamnanga, on a banane, on a commerce. Parce que bon, on a est-ce qu'il est temps de plaisanter? Je ne plaisante pas. Je te dis la vérité. Chérie. Mais je te dis la vérité. L'argent là. Il y a mon sale là. Exactement. Il y a un gars, je t'avais bien expliqué. Et là qui parle, Mayo? Parle, Nani. C'était l'argent volé. Mais ça qui parle, Mayo? Mais moi, j'ai pris la part de mon mari. N'est-ce pas? Ce qu'on peut dire, na Chine. Dis-moi, c'est avec cet argent. C'est un babambo, on a comment déjà la niveau au salam à contenir 17 minutes. Belinda, une femme ne peut pas utiliser quoi que ce soit dans le foyer sans pour autant demander l'avis de son mari. J'ai bien fait. Qu'est-ce que je dois faire? Mais tu as bien fait. Maintenant, là, dis-moi, comment est-ce que je vais remettre cet argent? Moi, je vais attendre que Bilon Ndela Maïa, qui a plus d'un mois. Bilon attache les ongles, ils sont bons, mon petit chéri. Et combien d'années? Est-ce que tu sais que tu es en train de risquer la révocation? Oh! Attends. Non, mais si on me révoque aujourd'hui, comment on va vivre? Attends, tes activités-là, tu les avais commencées avec quels moyens? N'est-ce pas parce que je travaille? N'est-ce pas parce que j'ai un bon salaire? J'ai un salaire colossal qui a permis à ce que tu te lances dans les affaires. Et maintenant là, tu te rends compte que je serai révoqué. C'est le toi, j'allais garder cet argent avec moi ici. Pour dis-moi, depuis que tu as gardé cet argent-là, on a déjà été visité une seule fois? Non. Aujourd'hui là, je dois prendre cet argent pour aller remettre, pour que je sois quitte. Il n'y en a pas, il n'y a pas l'argent. Moi, je n'ai pas l'argent. Tu donnes. De quoi tu parles? Je n'ai pas cet argent, s'il te plaît. Tu te rends compte de ce que tu fais? Mais oui, je sais. Et mais attends, c'est toute une vie qui en dépend. Chérie, Eza, l'argent sale, l'argent volé. Quand tu me parles de ma camarade, on ne m'appelle même pas chérie. Mon péché, c'est seulement parce que je t'avais fait confiance. Confiance? Ma femme à moi. Et c'est celle qui même nous recommande l'amour, qu'on doit être confiant. D'après tout, je peux manger cet argent. Je suis bon, on a tient à commerce, où est le mal? Ceux qui ont lié à délire, oui, c'est bon. Mais cet argent-là, ils ont un commerce, Belinda, je suis revocable. Si tu ne t'en rends pas compte, je te le dis maintenant, chérie, écoute-moi. La moindre des choses à faire, hein, c'est de me remettre cet argent pour qu'on garde cette embauche. Sinon, si on me révoque aujourd'hui, certes, tu t'es lancé dans tes affaires, mais moi, je dois être indépendant. Je ne veux pas dépendre de toi, s'il te plaît. Zana excellent, on est tel que tu es là. Attends, je sais mon ça. Mais non. Parce que déjà, comme mon non, non, je me vas pas. Moi, je t'ai dit la vérité. Écoute, moi, je me suis expliqué pour dire que je n'y étais pas. On est venu juste me remettre là, et je l'ai gardé à la maison. Prévané que je leur ai promis de rembourser.
oza kokosa na bando otelemaki na basani oza soki osimbi oyo tika nano kantine te tika nano ata koto bible elobi likambo ezaka na ngonga na yango nazali kopenga bandaka nobi jese naza na pesa na solo nayo oza kokosa oza kokosa te nakoloba mpe na fidese te potininga na loba te nakoma na volonté na ngai nange natuna yo boye yango nayebi te soki nabenga yango kombo nini soki na employe terme nini mwa mobali bozalaka na ye mbilimbili bana bofande na ye te lelo aza koloba eloko te ata mokolo moko te atinda mokanda bamama ye mokanda yango nayengi na bana processus ya libala yango bokozaka kaka boye na balabala bacoin bamonaka bino na barestaurant bamonaka bino na baplage na bapiscine bokozaka modele oyo mama yoseki ozela passion eloko neloko ezala na ntango nango te epoko nde koloba likambo wana oyebi so zelazela parfois komino apres te baza kokosa bakosanga na nini mwa mobali aza kokosa aza kolia yo na 3 points jeunesse akosanga na nini yo grâce yo ozoloba nini aoloba nini aya oloba ngo awa taoloba makambo na ngai ya mosika ndeni grâce amona ngai lokwa ngai azala moninga na ye oloba nini boni mozoba boye soni na nini soni na nini bosali mikolo bosali mama 2 ans kaka 2 ans osekani grâce ya moto otanga mingi 65 fois 2 esali boni mbula moko ezaka 65 jours kasi abi basali 2 ans sala 65 jours fois 2 combien kosaka kileli te loba mama zoloba aza na tort ata yo moko 2 ans mwasi azwi zemi aboti mwana mpo atamboli mobali banda alobaki na mwana baboti 2 ans kutu te mama 3 ans ya bombi mbula moko mbula moko ezalaki no ya obandama deuxième année nde epimi na 3 ans omoni ekokoba na université loko motu mwa de pilipili opesanga mwa 10 mwa 20 yo olobalanga bongo comment c'est problème yo tia commentaire parce que aza koutilize yango na osiwa po tosala perte naboti mwana mwasi bazwi kaka na gratuité gratuité wayo ata 50 nino na mona oyo esika wana mbongo libala yango avance ya libala nasokona kosa mbongo libala bosiko yo mo olobi ya gratuité bo 50 $ ozwa po ya avance batata mokona baba baza koloba na monaki mokona papa ya butu chano atemisaki nga papa deka aza kotuna nga lobi yango mwana oyo mwasi mobala nati loyo kopesa mbongo libala nga papa deka akotaka lobaka totongaka yo papa deka otongaka nani position position nene azwa bomengo moi likanda akomi ata likanda te soki tolobi mokanda kozala na papier monene ata likanda na papier moko ya moke ata tina likanda na mwa lettre moko koaka mwana oyo osaka ntango bayaka kobala ya sisaka gradua na tuni asisaka classe bakontinue kata ntango libala kokontinue classe mobali oza incapableomonaka bangoesanga watasonmwasi bawumisana mobali aza kobala ete epesaka ye trouble mobali mosusu abala ye honore bandika baza na ndako mababa esi bakotibayo akotoka njuvu pato abwaki mwana ndenge osaka ndambo yepe likambo nini yango bana bandaki bana ntongo sikoyo osaka ndambo osali awa obimi nanoke ye alotongi lisusu tala ndenge otiki bandungu wana na ordre ndako ezalelo yangake pati obiza mama moko isa pasi ntango baninga baosaki nduma mpo batangisa bana yo sanolosaki nduma kaka mpona obota pati mwana oyo ifo kuzoba ntina nivo moko nayebi te mobali azofinga epina mobali azofinga nauti nazalaki navani na bita umiolali na bibo nabeta tu nakepa ifo otiki na yo misala natiki misala bo misala lelo lokola otongi te motema na yo maamu te donc okiyika epai ifoku mpo otala makambo ekoleka kuna olakoya ngai moko nayebi te ndenge yali boye ifeko ali joba mpo atanga te nayebi yango oyoki joba
ya yo wana te ya kakatea aibi ko kumate na kutanga te wana me makamo mshusu wana ari joba te kasi ya wana ti epi sai bon na ko mi ko ke na kuta kutina Rachel Kazadi biscuit ah bon na chinga la o te pas venu Rachel Kazadi ari mam je regarde ça bien ne chinga ok il a venu express c'était abi na ngate ngo ne zo ke te pas vigile lwambo fallait que va venir yo na ko yebana ngata uyebana ndo Joel Kazadi bo to ke ne tela moko pona chika paza na mtuka biscuit toke tokoti wana ngabi kokota te pona ebi yana nga asaka soba bon meri emu pa mpona ni na kota kikelo kwa ka Jésus dia kutanga mtemi pati kokota kana kochi mda soba mwasi mwana zo pisi benzi sisike elo ke sa pete we mo da ko fina yewe na ya idovi yeri do ko fina mwana nanga mama e abi ngasko tona kontate pa Kaki pana yo jouer la na jiru no kwa mama na tata ya idovi kina foku na bi propre misa o deva mwana biko Bula kusanga na tanga kemeza reflexion na za reflexion bula kusanga isi lo mwa pete lo mwa kuti so gamin nga gamin ndelo gamin za lo mwa beba sela musuba uzaba problème manto yo za problème mo boza chishaji ça qui devoir en tempo kasi ya wana shika yangu na shika kaipe muninga na tutabaleke bakomina tali bandetu na fiction photo yetu ikoza tuna force ikoza ultra na komi kusangisa baleke na sasanga isa grame isa grame sikoyo sale yango wana kusale yango mama yuka dofike like isa grame sikoyo era ko yoko kusala ukula ngai na yoto yebitile ndingi yali buye ngai na tangisa linate na ye kuri wepo tanga yoke na bonga na tina kiasi tina teza na tina basa lelo basa lelo kama bakasi alo pakama mutera ndingi yali buye ko simba yote nani na problem na yote yote ka ko ba yote makana le besa solo bana mwana metenda ka kuna ifuta osera ka mwana ya lete baba de boy saki bisote abike toza bana basi lo bitoko baye na bandanga na soto ko bota pona nini tango bino moko bokola kite botanga kite mpona nini tango bokoli wana bomoni tibali biyeti bali babuli fati bokota bino moko kasi botanga baninga bakuma ndenge wana bino ba mibali yele neto ba mibali yango wana kiko ko kwa bali abela kono ni yango pizza namuna telo ko bala moso ka pati yo moninga babala kangai asi normal no yango nuzoka pasi ya mwana ngai mama na ngai na tata na ngai mpinga bongo mayele na mutesa eke pozo mwana ngo esengo pati ngaso na boti mwana ngo tamiseki era ko nyoko bota yo era ko nyoko bota yo mo ko jengera ko nyoko bota ko be mama kizemite ko be mama kizemite na za sisa ba mama wana na moni ne tuso kina force yango isari grek yo mona si ba force yango comme grek Uto ari ba mama hakuna alphabétisation asike koti na vocabulaire insisté te insisté oyo sakoloba nanga na baso bakomanga ekokana te ekokana ta mokete yo tongi kelasi koleka ngai jeunesse yo tongi kelasi koleka ngai place nga natangi ngai natangi 6 ans poste primaire natangi na secondaire oza koseka 6 ans poste primaire zela mokoso na kofungwa sanduku otala bakaye na ngai na écriture ngai azalaki mwana soki batuni ki écrit bien tableau adogo tuna baninga na ngai totanga na bango bayebisa insisité depuis na bande kobenga ye epuis na whatsapp aza na ligne obenga na numero yazaka na mamero misato nyonso misato eza koleka te moko azoyamba te mibale ezoleka oyebesenge aza kosala bongo mpona nini ayebi te bino kelasi bokofuta na nini bokofuta na nini ye moto azoka bino na charge makambo yo bengaka sikoyo yakomi fantôme ngana ndeko na mobali owela ndeko kobebanela nini
Mama pena longa moto aza kosunga bino na mboka kasi kana yo mama mabe. Yo moi ka au BBC test zo. Mabe ngana no bangana bata balabala na famille. Na famille abatela kabimbe makasi na baba ndina zaka munoko mena famille na zaka munoko. Donc so mona na téléphone lo beleke mabe. Alo bele mabe neni. Kanga munoko. Yo za va ça. Bongo ko ngata na tongo ko na tata pota bino. Mama. Ko ba moko boza ba incra. Boza ba anti charge. C'est pour ça qu'il va à mon maman, maman, pour faire des signes, maman, tout ça, anti-charge, c'est ça. Maman, il y a anti-charge, c'est ça bien. Et c'est bien. Anti-charge, c'est mon pour la touchage. Anti-charge, la qui fait ton charge. Tu fais ce qui t'a fait, pas tout vanissé. Il y a pas aussi beto vanissé. Soki boza mayele mo konto retourna nga mama. Yebisa biso nani. Tato abota biso azala kawapi. Boza kana susu bebesika tata bota bino na. Soki pina bota bino na moto ngoma. Soki na bota bino na moto ya Mama, yo moko nde tokoli problème te tondimi. Otikala koyebisa biso te. Siko biso toloba. Azose mobali ya ibana. Bino te boza ba femme bata, boza boza kibana ya solo. Okoyo ka passe ba bindeke to mona baninga sona ba tata la bozo saka na tata te. To ko ndisa mama to tuna tata. Yo so tuna ba tata ya bino. Oh na lobaka na oni. Uko tuna na mokati la bato mangala oyeba te. Boza mayele te grâce yo. Boza mayele te. Yo mbele male bo. Boza ka tata mo kote na biso no problème. Ye tata na yazana mo fo ala yo tata na sana valeur te. Wala ndesi ko mi. Tata na za valeur te we. Tata na za valeur te we. O mama te na linga mamona te na linga mamona. Nega na kali ko kwaza ko yamba tena be mabino na ndako na to ke no senga yembo. Ata na yebi te ata na yebi te saka papa. O yebi te saka papa. Kama ngona ko lila isa o ka kletoni ya. Boya ke lo ba papa na ngabo mo pona. Tala mwana yo tata no kutu muta pusu na yo muta pusu. Na poto na poto mo ka ba ko zo matiti. Ah ndi achaka ngazi. Yo poza ya muta pusu. Da mono tata na tata na zanga. Oba swala na mama Gracia da yo moko. Ozola ndepwani. Saka na ngaseja pesa mbo na mama ekoki. Na zo bia jeunesse na futa yo na lia yango pena na papa ya Michel. Et moi c'est muta pusu sende na mobile te me bani ba ile. Mama. Yo soki kaka Serge a pesi mbongo. Kana futa yo minerva yo komona nga. Na kotia pena mbongo ale chete. Soki na kepuna okomona. Na bega ndoko na bise na terme. Akokele na ngai te. Na kotambola na yo. Est-ce que ebike to sa examen? Bon c'est. Siko mama makamni. Kero ko fumeta tena mafuta yo mais moi kana moto ndeko na ngai. Bako mta Serge mon chef na. Oh hier on va ndima par rapport à ba ni classe T. Ya botiti. Comment ne ba ni classe T na sa? Ya moi si na ye. Zo foto moi so ko za illettré. Tango boti bano bi ko tindika bana classe T ma be mingi za illettré makasi. Siko biso to sa. Akanga monoko lobi to kokende lobi. To kokende lobi kuna pa na Serge inde lo ko bo yeba ndako na ete bokende ko mona po bino mo kokende raporo senga kambo. Mais avant de toquer, na kopungisa bino na kopungisa bino na koshanja bino banzela. Obungisa bino na kosabi. Ngolo mama. Bozela. Mama. Makamona kosabi bino lobi. Le premier Serge ya moyo. Ah yaka to ma yo na mama er yango bo yo swana. To ndisi bino busumelo. Na bimisi bino bosobolo lisala gemena. Bombo mama na kena ya ponso na yo na songi na bino kotisi bino befale na legisi bino jolu opimi maringa na bino na parking na kia bino le pori sima de ko songa na ndako Serge mbala moko na ko échappe. Mais qu'est-ce que tu veux pas comprendre là-dedans, hein, Belinda? C'est devenu. Mais tu peux comprendre aussi à ma place. Non, attends, c'est devenu très sérieux. À ta place comment? Tu veux que je comprenne quoi? Dis-moi, tu veux que je comprenne quoi? Mais donne l'argent d'autrui. Mais attends, là tu m'avais dit qu'au contexte féminin. Mais voilà, bon, demande le crédit parce que tu es dans les affaires, on va te l'accorder. Écoute, il faut que je ramène cet argent-là demain. Demain matin, je dois présenter cet argent-là. Sinon, je suis viré. Belinda, s'il te plaît, essaie de me comprendre. Je sais que tu as déjà eu ces goûts-là. Il y a ma affaire à mener. Mais attends pas avec l'argent d'autrui, ok? Cherche même parmi tes amis. Remettre ou pas, yebake, tu es révoqué. Nazo biso solo. C'est mieux que on est au tia maboko na mutu, au kozo na maboko pamba. C'est mieux rester avec moi et mon kiana tozanango. Qu'est-ce que tu ne comprends pas? Le travail. Tu peux aller ailleurs, trouver une autre travail. Attends, t'es sérieuse? Non, je suis folle. Non, je suis folle. Belinda, je suis folle. Écoute-moi, si on me révoque aujourd'hui là,
je n'aurai pas droit au décompte final. Je perdrai toutes les 15 années que j'ai passées dans cette entreprise. Rien que pour cette sale bêtise. Décompte final, non. C'est ce que ma femme me conseille. C'est ce que je pense. Et tu crois être une bonne femme? Tu insultes? Tu crois être une bonne mais femme? Non, non, là tu m'as insulté. Non, mais attends, non, attends, là tu m'as insulté. Tu encourages le avec mal. tout ce temps qu'on a fait ensemble, tu me dis que... Non, mais c'est aujourd'hui que je me rends compte que tu n'étais pas une bonne femme. Ah bon? Oui, après tout ce temps-là, aujourd'hui je découvre que tu n'étais pas une bonne femme pour moi. Parce que je ne peux jamais comprendre que acte un modèle, c'est ta femme qui te dit accepte-moi le wanayo parce que nous on a déjà... Ok. Et je suis une mauvaise femme. Et alors? Et je te donne pas cet argent. Même pas l'idée. Même pas la volonté. Je ne te donne pas. Comme moi je suis une mauvaise femme. J'assume. Ok? Merci. na classe ngata na sako tanga yango mayele ngai kitela bana nga nyonso kana boti mwana kimi classe te nga vaya na kamwa na vie bato mosusu naza jeune fille na kabi vie nga na désordre batenga na ozemi na musicien ngo awanga na opo na amosa pwana ete ba musicien bazaka kokufela ngo bana nga soki na bino loketo na nga bato baza kosopela nga mbongo nga nazoka se musicien azaka mwasi azoba te mwasi azoba loketo ekende ofele musicien anyoni musicien afini batikele héritage ya bobatela kimia bokanga minoko nondazoba mwasi mataki kuna kote yani ya musicien abwakisi oke na buta grâce ai mwasi azoba na boti bana bakomi na université ya Serge azalaka na mwasi ya mwindu nayebisaka Serge bala mwasi nango bala mwasi letra ebi kokomata ebi kotanga soba yokanisi basi nyonso baza bakonzi batanga bato nyonso baodirige bakobuka nde yo oyebinga mpe bien oyebinga mpe bien yo ndo yakizembi basalela nzoto na yo Serge azalaka na basi ebele azwa basi bakala bango. Grâce, c'est combien? 650 $. 650. Kasi te obotaka na ye. Ozalaka na mwasi na molai ya mwindo mwasi kitoko atenini keteko. Bofuta. Kasi ndenge azala akoboya ete mpo naza mwasi kati ya basi. Serge azalaka na basi. Serge azalaki na basi. Mais na kati ya basi wana zoba mwana mutapusu kanga mbanga na yo mwana mutapusu Serge mwana asengaki yo mbongo mpo na bana baza na anniversaire kanga monoko na yo likambo nini grâce nga na bota na motapusu na ndimi yebaka ta soka finga ayi na famille afana bota yo ngala bota nayebi kokoma kombo na nga na leke na kokoma oyebi okoma kombo na yo me nga mpe nayebi okoma kombo na yo kombo na nga nayebi okoma soki nayebi makambo mosusu te kombo na nga mpe nayeba tala mwasi alibabe oyo basakani ne na musicien basakani no na musicien olozwa ata bamusicien oyo bajeune bazorenye yo tona kozwa badiata azwa mobali nanga nde mwasi nakotumbo moto oyebinga te couillon embouture mal appris, mal indiqué, moi c'est soba. Oyebi kolekisi nga nasengaki yo mbongo ti bana oyo ifale basomba bilamba baoke na anniversaire ya mninga bango sente ya kisompa motema kovo kisompa les millionnaires financiers anniversaire ya mariage na bango nasengi yo mbongo lobi te mbongo eza te mpo bana basomba bilamba opesi mbongo epa bandeko no Serge. Est-ce que anniversaire ou des importance? Serge
au monde dans hôtel na comme na niveau makanisi ya basi mususu o bazala ka ngwe pa mibaya na bango alors ko luka ngala koma makanisi wana te anniversaire wana eza importance makasi na ba frère académique na futeli bana na mbongo oke nango pamba na bilamba nini eza malamu baba teye bisanga Cardozo ninga vanja mwana yo lelo so ba ko bala ye yo ne tato ko dia mingi azana combien de valisettes il y a bilamba ndenge zawana baza bana tata na bango na mbongo azana combien de valisettes na yebiso ndenge zawana tata na bango azana mbongo bana tuwa bilamba basi balati lati so boke na anniversaire ya mariage il faut changer Nicole bana wana baza bana no te écoute bana wana baza bana no te écoute wana na linyango te ah ofinga est-ce que yebi ke lokola ngaza mwasa zoba obala mwasa zoba yo pa zoba ozwa ka basi ozaka na babasi o batanga ba mata ba luvanyu olanda bango te olanda zoba ndo bala zoba je sors Nicole Lelo il faut aider la femme à être indépendante. Il ne faut pas toujours moi si azala dépendant. Il ne faut pas moi si azala kasi ma mobali il faut ça là pour appeler ça y est mobali il faut luka pour appeler ça il faut aider la femme. Donc aider pas na biso basi dans la classe 1. Écoute, yo kanga d'abord. Donc aider pas na biso basi dans la classe 1. Oyo yo olinga te bana oyo batanga o debisaki yo. Tout ça les sabana oyo. Batanga lobby na bango et kozala elengi parce que bakoza dépendant. Ndenge basaboy. Mbongo na pesa ka bango basala kana ngoni à part bilamba na kolia. Basala kana ngoni à part kokomela la bière basala kana bango ni. Vous savez omoni parce que na mitu na bango il y a rien. Oye comme ça bango indépendant. Na mutu na bango dit que papa azali, papa azala mbongo, lobby même ceux qui na kufi, ils seront gérés. Ndako. Ba ko même pas ko gérer ba affaire nanga. Ba gérer. Ba gérer. Pesa bango fond de démarrage. Fond de démarrage. Si ko ngam mwasi na yo. Ozaka na ba, oaki na basi ebele Serge. Ne m'a pas. Pas de ça. Té. C'est dépassé. C'est dépassé té. Parce que ozaki moi ça mayele parce que yo amuta mayele. Si ko bala ka basa mayele té ko ani. O batanga. O bala kinga po dans na qualité ki bo mwasi. Nicole. Et bon pour ani to ko tika ngala gérer. Nicole. Serge. Bana yo na pesa bango. Laisse-me toucher. Na rosimbo pour mobali na. Bana yo na pesa bango au-delà de $10,000. Au-delà de $30,000, bana oyo basala même yo boko mbongo oyo zwa osala na ngoni bana oyo babana yo tika na Serge. Je t'avais dit bana babana soko lingi pe na salisa mutu na famille na yo luka mwana moko ya famille na bino oyo atanga bien oyo azana posa oyo azana volonté oyo azana besoin ya tanga ayebaka lelo soko kufi nga ndenge ozwi bana ndeko no bateli otie bango liboso soki lelo okufi otikala na cimetière no na tombe no obandoka poso labuka omona mabeni ezosala ndenge osala bana regret parce que bana nga bible même ezoloba soki héritier ayebi lolenge na ye ya kosimba héritage na ye te eza esclave nde moto akoprofite nango. Ça va ma fille? Tu fais ma devoir? Youpi. Là ça. Il est appelé que vous pensez aux comme histoire, il y a géographie. Et ça simple. Ce monde. Bachelio A, Nabu, Balet was qui m'a n'a bon tout au Canada. Mon état n'a pas risati. Namoni bati awa tu as mis la chose n'attends comme beaucoup maquillé faut y ça son matin bien mais c'est faut comme ça invisible quand on comme invisible oh je suis tu bon ça problème tout non ça mon capot mon gars n'a ça quoi maman non t'es tu as compris c'est quoi ça
C'est le roi Baja Simon, la belle au soleil. Quand tu as communiqué place na ça. Moi soit nager, na gros nager. Bah il soit le parent. Mama. Il faut hein? T'as là na c'est des voix. Mama kamata kae. Comment tu vois? Mama, mkolo ana tata de toi a dit wana mususu abasaki na bosani. Mama yeli no yela ngotangisa. Oya maile nyo sana mo ifo. Tena tunyo kamati permission kama kakae na mama. Na frère va mutu na sema ko likolo teta mbaja mayo. Ah, il faut que ça passe. Et le ko ça pète, ba pesi moi exercice. Mama. Anabaka naona izuri ya ile. Alo banon. Na salake. Yo salina. O salina, ndeti mabiloko komi o mama na ko songa na salake. Siko sel Singapore. Non, c'est Singapore. Il faut que aida pesa. Oh, ça la lia qui monte à quoi dingo le quoi angai. Batu baso tu nanga babi c'est ya no wana. Atonga. Batu ba wif sanga. Et c'est ya no wana atonga na bimi. Ya tonga tia za le triste. Oza mona. Na boy go sa bat ko tanga ti. Na boy wif sa bat no ya na ngatanga ti. Aza juste le triste. Ngana linga ko lo bana bango na tanga te. Ngana tanga te mena zaba projet otanga. Ozoyoka po kecha olanga binanga ai nasomona oza mayele mele ozotanga ka amde bonga minerva na bisebo solena Sophie olangi na zongi ya crash. Ozoyoka kazo ngate mwana ngaya atanga te weza plenty pourquoi tu oyo na biloko mona yakana. Ah, comment j'ai oublié? Comment ya mwana? J'ai oublié attends ça rappelle nani. Attends ça rappelle mo baza kuna. J'ai oublié. Ai mokolo? Asa mokolo, abota, il est marié. Pas encore. Au bal, ça zabou. Ai moi aussi ton mobile. Ah vilain. Moi aussi. Il regarde à moi, ça se. Il regarde à moi. Voilà, Imaël. Kama pesa kama na job liya yo moto pesi yo. Ila kama na kalabaka utamsa bato boy. Ba onde tata ba kotela ki dira pasa mo yango ya. Bo, saka boko be. Mwana tika oswata deke, kaba zero. Ba, kayo sa modi eh. Onde ba kotela. Kala za yana kama ile asa zopa moko mama na uzomona. Kama kupenda na tibia asa zopa moko mama bota. Ah, fofa zake. Ma chérie, oko imaginer mon mon club na carré T. Sinon cause Yako. Oh, T. Obi c'est aujourd'hui, c'est non hier. Na comprendre que vie à mon mbali basekate. Nyango wana vie anto ton ex. Yanto Jip eke ezongi. Wallahi bilai. Nakoso déjà. Yanto anga. Nakoso déjà. Yanto anga. O ex na yo wapi? Mais oui, c'est normal. On a payé 500 balles déjà express. Zambe nanga likolo, je te jure. Yanto anga. Ouais, yote ouais ex na yo. Zambe nanga. Ah, c'est mon sac à moi. Amba nanga mtapesi. Eza ex na yo. Ouais, katara monte. Lubono, atudinga. Iya tu me. Ah bini. Ya to no. Mama bimano ka tu skuto donki. Bimano kaka. Ya to bino. Mama ya doke bongo. Mama ni ya tot. Ya to ya policier bandako ya pa mo ba doke pela imai. Mama komi kone obi singa ba poani ko mama ngai. Bana mwana fo batel bana ngai. Ah. Akutena ndo kabisa ko sensa. Yo moko pe bana lo ba ke mama ngaba kuna ngayete ane ba kuna ngate. O aseka pa. Yo lo ba bomo. Mama webini ngonde ba lo ba musuni boti likolo ya Camilo. Mama mobali kitoko tala mata mashibe hotel mate. Déjà on a chambre toute na chambre. Mama shiba hotel na ya. Nini? Numéro ni wana. Tu as changé parce que carte de visite. C'est déjà confidentiel ndeni ya mobali na ngao lo confidentiel. Ya mobali na ngai, on sait jamais on na pesi makasa ya mkambongo. On sait ba ya ite ba supéré maite, anda lukate. Est-ce que ça tu na posa no tili. Mama ki pa te, so na posa ngate ngabisa ka zongo. On est aussi ne reconnaissance. Mama na tuna sasa ni reconnaissance so supéré mai. Oh mais papa exacté. Mama avec aoya le pambo na ngai. Aoya mama bien. Na pambo le ndeni. Le pambo la mobali zungira ngai.
abali na balité. Oh mais le quoi na balité. Le quoi na balité ça bien. Ya ko pesa sa mama mbali mususu. Na bosko so kipa yantu, bosko ja zo ngape na balité, na zapeka na kati ya mais yena na balité za la kabongo. Nje samedi. Mokaya. Non soko na balité na kosa bala coquette na boya. Mais pour na pendenge za wana makambo pesa changer na ngo. Bazo considérer et pas papa boti. Okoka bala na bino. Mon cœur se réjouit en toi, Éternel. Ma force a été relevée.